Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel et bonjour, bonsoir. Na ba abonné na biso, ba nyonso balinga Dorcas Bolokoko, nga pe nalingaka bino mingi. Merci beaucoup Ale Bombuta, mofinuku ya Europe, mobali ya nzela lino. Merci na Baba Cook, merci na ba Gaulois. Merci l'impératrice, ceci de mon cœur. Oyo azopesa biso toujours confiance. To continue toujours kosalela ye mosala en tout cas. Merci na bino, surtout mingi na Baba Cook nyonso ya monde entier. Que le bon Dieu vous bénisse. Et voilà. Aujourd'hui, tozoyaka koloba parce que il faut y a parler, y a dire. Moi, je vous avais dit que les Abakous, s'il faut parler, on doit parler. S'il faut faire tout ce que nous voulons pour notre star Sila Bisalou, l'impératrice, la maman de tous les Abakouk, Torosala. Et to partager vidéo oyo, to liker yango massivement, to commenter, to aimer, partager yango na ba groupe, partager, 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 parce que na mwa message moko ya kopesa insensé ya mwasi oyo, mwasi azanga valeur, mwasi azanga mayele, na nkombo ya Merdi Lufuku, so mpe Lufuta, so mpe Lufu nini nango wana, soi-disant madame Gingombe, soi-disant moyibi ya mobali, mwasi ayiba mobali ya mutu. Voilà, botia ba j'aime, s'il vous plaît. Voilà, le président Yoshua, le président de tous les Abakouk, Mama Kati, Mama Elimbizi, Mama Emekyungu, Mama Zozona Inde, Chuchuna Nyota Banyota, et bato nyonso balingaka Bolokoko, nga mpe nalingaka bino mingi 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 mingi. Soyez bénis, soyez bénis, soyez bénis, parce que grâce à vous tozo continuer kosala mosala, grâce à vous tozo continuer koya kolobela mamse Sila Bisalu. Sila Bisalu, en tout cas, bon séjour na yo. Toyebi ke bientôt tozosala biso retour, mais savoure nanu États-Unis, tambola na bamboka nyonso yo olingi, tous les provinces. Il faut kota Los Angeles, kota. S'il faut kota New York, kota, kota partout, o Californie, soki Californie, o Florida, nayebi te, naotanga bavile yango bien, bino nde boyebi, o Florida, o nini, o nakende ata kote ya ba bakerchong, soki Kerchuk, soki Kerchong, soki ker nini yango wana. En tout cas, nakende banini babengaka mboka mosusu nini ekiminga kutu. Ah, mboka papa ava akendaki ekiminga. En tout cas, Sila Bisalu, tambola, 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 savoure, savoure mpenza mpo tono kitoko, parce que bajaloux baza kobela, bajaloux bazwi problème, et nous, nous sommes pas là pour ça. Biso oza wana te mpo na yango. Voilà, naye korappeler Merdi makambo mibale oyo ye peut-être azoignore na vie ya mobali na ye. Na ye Merdi Lufungutu, so mpe Lufutu, so mpe Lufu nini nango, naye korappeler oyo biloko oyo ozoignore na vie na yo, na yo na mobali na yo Dorcas Bolokoko abakuka vie. Yo Merdi, moyibi ya mobali, Merdi, est ce que yo mpenza na rang ya baartiste comédien, biso tokotia mpenza tobi te Merdi mpe azalaka acteur ou actrice moko boye, tokotia yo, tokokotia yo te? On te connaît même pas, yaya, bato bayebi yo te. Tu es reconnu, on peut dire, grâce à ton homme et puis grâce ya mbanda na oyo ayaki kopesa makambo, ayaki kofula yo, nde esali ke yo insensé ya mwasi ya, na, ya, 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 ya nani komone na mpe Merdi oyo ozwa mwa gaz. Mais en logique des choses, mokili eyebi yo te, tu n'es pas reconnu, yaya. Kokolinga te biso babaku toya tofaire donc tokomisa star, parce que Abakuka ayebi nde bakomisaka mutu star. Abakuka ayebi ndenge toelevaka mutu, tolongoli yo dans le néant, okomi likolo, totiki yo feeling, okomi na world. Abakuka ayebi nde basala bato wana. Parce que yo kolinga te tokomisa star. Ah yaya, est ce que yo oyo ofinga Sila, kolobela Sila mpo na mobali na yo, mobali nini yo ozobetela tolo diamber oyo obetela tolo? Oh yaya, baninga babetela tolo na mibali ya malonga, soki ezalaka ata boboma ndoka tonga toloba: "Ah te, aza raison." Oh, yo obetela tolo na diamber, mobali amela diamba makasi ntina miso ya bato, ayokela yango soni te, ayokela yango ata soni te. Omela diamba oyo toyebi ke bato tu baboyaka yango, ye mobali no azomela diamba makasi likolo nango. Mobali ya bachele atiako na ndako, mondira ayokaka goût te. Ah yaya keba na sila ko s'il te plaît. Soki bayemba nzembo ya madi oyo bape kobi nzembo wana eza nzembo ya madilu pourquoi nzembo ya madilu e blesse ba Habacuc tala yo merdi epoque oyo madilu azalaka eya lokwa Fally na Ferre lelo soki madilu wana na cette époque là ilingaki yo yo merdi yo olinga oboya te yo olinga oboya madilu olinga olobaka te na ozwa ete bino bafille ya théâtre bato ya lokoso bafille ya lokoso baartiste tout ya théâtre soki madilu alingaka bango acteur ou actrice nini nanga alobaka bi ngai na olinga na ngai yo te paa madilu moto alingaka azala te bino tu bolinga bondima madilu bonga bolinga ye tobeta lisolo yango mpo moto yango akufa to ndeni yo tolinga tobeta tobeta lisolo yango elengi tomona kutu bamusicien kutu atina te baolinga bino batrice ya baartere ya théâtre bokende komibwaka na maladi na bamusicien mo bazanga ntina bongo sikoyo soki ezalaki madilu nalingaki bango ndenge ndenge boye bamadilu alinga sila soki ezalaki bango ndanga alinga boya madilu soki boyemi nzembo madilu mpo bochoke sila yaya bose trompe bobeti à côté à part echoke ni babacook ngai na bi epa sila bozalaka na histoire ya kobetela biso te histoire ya kobetela biso epa sila ezalaka te nyonso bokoloba esi esalama nyonso bokoloba esila toyeba bozalaka na histoire ya kobetela biso te mpo tout déjà toyeba yango histoire nyonso nayebaka te soki boyaka kosala biso ni rappel toyebaka esila azalaka ex femme ya madilu e en tout cas ngai nayebaka te je me demande ezalaka rappel to ezalaka boyaka koinforme biso parce que soki eza information bozape bozape mpenza bozape wana eza information te parce que toyeba yango déjà eya nde rappel bosala biso toyebaka ke sila azalaka ex femme ya madilu madilu alokwa fere na fere na bafali lelo te yokani ti lelo so moto akutani na fali na fere na nzela te fere olinga fali olinga motu moto fere olinga motu motu ana oboya oh yaya bino moko bobomikaba baactrice bozomikaba epa mibali bazanga ntina bamilicien moko beta milicien héritier bokoka komikaba epa bamilicien ba héritier oyo olinga te héritier wata ye moko oke mikaba na musicien ya héritier watanabe boka soni koyo merdi ata boyemi nzembo madilu on s'en fout de vous eblesse biso te esali biso eloko moko te oyo biso toyebi sila nde excuse bo excuse nga bakuku sila naza impératrice sila naza kocartonne sila nde succès na eza koderange bino oyo okotela mobali oyo aza insensé soki mpenza yo okonseya mobali olingo oyebisa obi ah yagi yagi na nga ntango oyagi basaba otobebisela yo réputation awa ozalaka moyibi yagi babenga yo moyibi yagi obosani kozala oyiba belvi telefone obosani ke basaleli yo émission ke belvi akangi yo moyibi rappele no mobali no biloko wana orapele nono ayeba ntango mosusu ye na motuna abosani tala on change pas l'histoire l'histoire c'est l'histoire toyebi ke na histoire ya théâtre gingomba ayibaka telefone ya bellevue toyebi yango c'est eza déjà écrit et puis capté tout le monde ayebi ke gingomba aza moyibi ayibaka telefone olie yo ovandisa mobali notalisa yebisa ete ah, yagi ye tala nanu bellevue yango akangaka moyibi mpo nini okopesa bellevue eloge wana yobi te eya nango normal oya mpe soki bayambi nzembo nzembo ya papa madilu eza dérange bato pourquoi nzembo ya madilu ekoderange biso neti na nini batata mibima bo mabumu nyei basangani bakokumisa mwana moke ya likolo ya bafolar 50 dollars yango babiso tosimbaka ba 1000 dollars chaque fin du mois eya ngolu e mpo komona batata mibima ba mabumu minene likolo ya ba 50 dollars 100 dollars oyo bakokokokisa yango meme pas na mois baoya kokumisaka mwana moke koyembelaka mwana moke eza mawa epuis yo femme insensé zoba ya mwasi olie peut-être ke omituna question oloba ke ah ndeni mobali nanga akoki ko se faire diminuer jusqu'à ce niveau et puis tu viens tu appuies dire que bato baza ba jaloux ya Guy qui peut être jaloux de Guy Guy ya quoi oyo bato baza jaloux na ye Guy aza même pas na voiture Guy azolouer ndako ata parcelle asombi te. Bo excuse nga pardon, tokende nango bongo. Nanga koyi kokoza mpenza nayebi te moto aza jaloux agi aza ndoki. Moto aza ma jaloux agi aza ndoki. Nanga akozala neti moto okoa fila avandi na ye na part na ye fila peut être jali, jaloux de Guy akoma na, na, na jalousie ya Guy Guy akuwa Guy Ngombe fila aza na mokolo ya Guy Ngombe na art na niveau ya mbongo ya intelligence oyo Guy Ngombe aza nango fila aza nango te bakokani te lelo ti lobi niveau ya intelligence oyo fila nango Guy Ngombe aza nango te Guy Ngombe aza na molelo Guy Ngombe aza nanu moto oyo azela bato bakabele bapesa ye soki fila abongo te fila aza chef d'entreprise Guy Ngombe mokolo na produire film boluka toya te ko yaya condamne na mobali no na art asali femme essence ya merdi olio yo condamne mobali no na art asali oyebise koma yo tata na libumu niei liboso okoki kotelema obanda kokumisa moto emilie yo devant tout le monde bakanga moyibi lelo internet tu basi tu ya poto baboya yo parce que azalaka na basi ebele na poto mais basi tu ya poto baboyaki ngombe mpo na kimoyibi basi ba confirme que oui Guy Ngombe aza moyibi à partir ya Bellevue et puis mosusu Bellevue obosanaka makambo osalaka bato oemilia Guy ke Guy aza moyibi oh yaya femme essence mwasi azoba so ozalaki mwasi ya mayele olingi obenda mobali no matoi oyesobi yagi omoni makambo tu eza koleka oyo yagi kanga monoko beta kara koloba te epuis zoba ya mike la duchesse mike la duchesse ngai nafingi yo tufi na yo zoba ya mike la duchesse ipedula moko boye garçon moko ya bien te oyaka appuye Guy akokotisa ba éloge na Bellevue ça fait quoi bamandi ya poto bato ya pasi ya poto bovandi na poto me bosouffri bino bamaki la duchesse nga na okamwa lioso bolobake bato baza jaloux ya Guy na zambe ekamwisa nga e eh, yaya na lelo bato baolia baomela bino bokoyo traite bato ba jaloux ya Guy Guy aza nini bato baza jaloux na ye Mike la duchesse yo moto ozoya kokotela Guy na yo la duchesse oza kizengi parce que mobali ya mayele alingi aloba yaya pourquoi bosala biloko ya boye comment artiste comédien azoya kobinela artiste comédien artiste comédien azoya koyembela artiste comédien batata mibimba boyembela mwana mokie comment ça oyo elobi yango ata dudu supu mokolo ya suka tokomona makambo ebele yesu alobaki yango toza komona bapapa mikolo bazoyembela mwana moke likolo ya mbongo likolo ya baflatere likolo ya 50 dollar 100 dollar bino mona bavi na bino bosala bachaîne te e mawa merdi keba na fila moi je te dis na fila tosisa yo omoni mwasi ya gi eh, komoni kuta ekimanga planète wana asisa yo te soki omeki lisusu koya na nkombo ya sila tokosilisa yo keba sila moto ya bablagi te tuna zoba mobali nio ayebi ke sila moto ya bablagi te donc keba na sila na ndenge osakana te keba mpenza banga sila yo merdi Banga sila makasi. Nga na mona injure ya sika na vie ya sila ezalaka te tout bofinga. Tout boloba. Eloko nini ya sika eza na vie ya sila oyo oyo bokoya nango mpo na sila nini? Eloko nini boluka bo inventer oyo boloba nanu te tout deja boloba lisolo tout bobeta. Donc eloko ya sika oyo bino boluka boloba mpo biso olobaka eloko eza ya sika eza te. Donc merdi limite munoko na yo femme insensée mwasi ya zoba mwasi ya oublion abosani ke mobali ba, ba réputation mobali nde lelo eza sali bafoue à cause ya mutu moko boye individu moko bakanga mobali nde moyibi abosani yango ye merdi ta niveau abosana ke mobali nde moyibi abosani ke basali babebisaka biso mobali na ye banda kobika na mbongo ya basi ya poto lelo ya basi ya poto yango bakati omoni mobali akomi flatter. Akoma okende koliembela bana mikie au lieu conseiller mobali ovandise mwasi mayele oloba, ah, yagi, il faut plus faire c'est yagi koloba te, yagi boye oyo mai te, yobi te, yagi il faut loba, yagi il faut sala boye. Nga mpe mwasi nono oya na otia mwasi mayele, mwasi mayele akota ya bétise te, abenda mobali ne matoi. Mais loka yo oza na ozoba, femme insensé, oappuyer mobali na bétise. Keba na sile, keba, toyebi so mpenza, keba na Sila, tokosiso lokola poussière. Keba na nkombo ya Sila, keba. Sila aleki na gi na yo na papa Serge na Bellevie. Sila odépasser bango nyonso. Oyoki na yo moko kutu mwasi oyo, femme insensé oyo, Sila odépasser bino. Donc bokeba, bogarder bande. So bolingi kogarder bande te, bozika ere, bozika eza mabe. Bogarder bande koyaya, bogarder bande, bokeba. E bokela mobali no jaloux. Obali mobali na mbongo no moko, mobali ani na mbongo te, mosala.